Silwanza, Silwanza, ukansila, mukimwana kyane, telame sesalukyangu zanzani, Silwanza, ukansila, mukimwana kyane, telame sesalukyangu zanzani, tusakile salukya nzambi mukeleka, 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 tusakile salukya nzambi mukeleka, enzambi bangitwafuluka. Tata, Mwana mpe Elimo Santu, Nzambe na biso Nkolo Yesu Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa, ye yambo nasengi nanu bolimbisi pamba te eponami ekweli ngai. Papa Simon Kimbangu Kiangani tokoloba nini? Papa, tosengi yo merci na oyo yo osili kosalela biso mokolo na mokolo. Papa, obateli biso mokolo motoba. Lelo ezali septième jour, papa yo olobi ke totika nionso toya kati na etonga na yo pamba te toya koyoka oyo yo osili kobongisela biso. Nzambe na biso. Papa tozalaki biloko ezanga tina, tolalaki mpongi papa. Na bolingo no na mawa na yo papa obeti biso mbata tosili komona susu journee ya lelo. Papa solo ba ndeko na biso mingi balali pongi ya libela. Nzambe na ngai, limbisa bango na mboka basili kowuta pamba te bawuti na mokili na mpasi. Yamba milimo wana emona nkembo na mboka na Yeluselemi. Papa biso pe tokomi toleki bango na eloko te kaka bolingo na yo pe mawa na yo. Papa yango biso bana no tosili kokota kati na etonga na yo po na koya koyoka oyo yo obongisili biso na mokolo na lelo. Papa tala mowumbu na yo mwana na yo solo ya atanga classe te akota pe kelasi te papa ya kokota zamba monene tika te oya koloba papa tobomba pe tosalela pamba te na tango na suka papa jugement ekozala Nzambe na biso tokoloba nini ba ndeko na biso mingi baza na nzela papa bazoya na ba metro na ba train na ba transport papa komisa nzela na bango pembeni pamba te baya kati na etongo oyo tosangana tokumisa yo pamba te yo tata kimbangu kiangani yo koliaka kaka esengo papa ebandeli ya programme na biso totiki na maboko no suka pe totiki yango na maboko na yo oyo nioso ezali ya bokesano papa bwaka yango mosika nguya na yo eyeba kovanda kati na biso lelo lobi na kombo na bino basatu Tata, Mwana pe Elimo Santu. Amen. Na Psaume de David, nzembo ya Bayuda, nde tokotanga na Psaume de David 75, tokobanda na verset ya liboso kino na huitième verset. Psaume de David 75, 1 à 8. Soki topesi yo matondi, e Nzambe, topesi yo matondi. Nkombo na yo ezali kati na minoko na biso, ekosakola biso misala na yo. Kati na yango bajali kolenga, kasi ngai najali kokanga makonji na yango na makasi. Nalobi na baoyo bazali Komikumisa ete, Bomikumisa te, mpe na bato mabe ete, Botombola liseke likolo te. Kotombola liseke na yo likolo te, kolobaka na mpo kolobaka na mpokotoi te. Nzambi soko na epai na elimwelo na ntango te, soko na lisobe te, kasi Njambe ajali mosambisi, ye akokitisa moko mpe akotombola mosusu. Mpo na komela, ye akoyangola. yango mpe akomelisa bato mabe nyonso na mokili, ata mbindo oyo etikali na nse. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai, kolemba te. Mosala oyo nakotiselaki bino na Lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino uta likolo. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai, kolemba te. Mosala oyo nakotiselaki bino na Lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino uta likolo. Mosala oyo bozosala ya kopesa ngai maboko na mabondeli, bana na ngai, kolemba te. Mosala oyo nakotiselaki bino na Lutendele, bokomisa na suka ndenge toyokana na bino. E bana na ngai, e bandimi na ngai, e bana na ngai, e bandimi na ngai, mabondeli na bino ezosala misala minene, ezokokisa bilaka byanga. Bana ngai, kolemba te. Mabondeli na bino ezosala misala minene, ezotambwisa mokili moye. Bana ngai, kolemba te. Mabondeli na bino ezosala misala minene, ezokokisa bilaka byanga. Bana ngai, kolemba te. Mabondeli na bino ezosala misala minene, ezotambwisa mokili moye. Bana ngai, kolemba te. E bana na ngai, e bandimi na ngai, e bana na ngai, e bandimi na ngai, mabondeli na bino ezosala misala minene, ezokokisa bilaka byanga. Bana ngai, kolemba te. Mabondeli na bino ezosala misala minene, ezotambwisa mokili moye. Bana ngai, kolemba te. Mabondeli na bino ezosala misala minene, ezokokisa bilaka byanga. Bana ngai, kolemba te. Mabondeli na bino ezosala misala minene, ezotambwisa mokili moye. Bana ngai, kolemba te. Kembo, Kembo, Alleluia. Wa Mfumu Yesu mukaye ngele. Kotsobe tuna sisilu lutsase. Ibamuka kabemo nao. Kembo, Kembo, Alleluia. Mwafumu Yesu mukaye ngele. Kotsobe Tokobanda na premier verset kino na 17e. Exode 20, 1 à 17. Soki tozwi etangeli ezali boye, nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu. Motuya ya mokanda elobi boye: Mibeko Zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso ete: Ngai nazali Yawe Nzambe na eloko mpo na yo te, soki elilingi na eloko na lola na likolo te, na mokili na nse te, to na nse na mai na mokili te. Okokumbamela yango te to kosalela yango te, mpo ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na zuwa, nakobatela mpe nakokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na baoyo bakoyinaka ngai. Nde nakomonisa boboto na bato nkoto na nkoto te oyo atangi nkombo na ye pamba. Kanisa mokolo na Sabata ete obolisa yango. Okosala mosala mikolo 8 mpe okosilisa mosala na yo nyonso. Nde mokolo na nsambo ezali Sabata epai na Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosala na yo te, mpe moombo mobali na yo te, mpe moombo mwasi na yo te, mpe bibwele na yo, mpo ete na mikolo 8 Yawe azalisaki likolo mpe mokili mpe mai monene mpe biloko nyonso kati na yango, mpe apemaki na mokolo na nsambo. Yango wana Yawe apambolaki Sabata mpe abulisaki yango. Kumisa tata na yo mpe mama na yo, ete mikolo na yo mizala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na ntina na mojalani na yo te, okolula ndako na mojalani na yo te, okolula mwasi na mojalani na yo te, soko moombo mobali na ye te, soko moombo mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mojalani na yo te. Okombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu. Bozonga na patata, biso toke liboso, bana nanga basili koloba ete nkembo yango ezali wapi? Bana nanga, bozonga na patata, biso toke liboso, bana nanga basili koloba ete nkembo yango ezali wapi? Bana nanga, bozonga na patata, biso toke liboso, bana nanga basili koloba ete nkembo yango ezali wapi? Tata Nzambe akosaka te, bana bantewa tembe, bosongela mokila mawa. Muna masa mamungwa basingendo mewaba kepuluzu Talebasiza mwesa muna beleza ewasisa barabani vulama kumatatu ekwepasi diluyekwa mamuna maza mamungwa asingendo bewaba kepuluzu ekwepasi diluyekwa mamuna maza mamungwa basingendo bewaba kepuluzu Talepasiza mwesa muna beleza ewasisa barabaki vulama kumatata ekwepasi diluyekwa namuna masa mamungwa basingendo mewa kepuluzu ekwepasi diluyekwa namuna masa mamungwa basingendo mewa kepuluzu Talapasiza mwesa muna beleza ewasisa balabadi vulama kumakatatu ekwepasi diluyekwa mamuna maza mamungwa asingendo mewa kepuluzu ekwepasi diluyekwa mamuna maza mamungwa asingendo mewa kepuluzu Tanapasiza mwesa muna beleza ewasisa barabani vulama kumatataku ekwepasi diluyekwa mamuna masa mamungwa basingendo mewaba kepuluzu ekwepasi diluyekwa mamuna masa mamungwa basingendo mewaba kepuluzu Talepasiza mwesa muna beleza ewasisa barabaki vulama kumatataku ekwepasi diluyekwa mamuna maza mamungwa basingendo mewaba kepuluzu ekwepasi diluyekwa mamuna maza mamungwa basingendo mewaba kepuluzu. Thank Munazola kwa beno batatu balongo se mwana imwanda velela. Tufukamane muvutula funda lya matondo kwa beno batatu balongo mukeba lutukeba makonzu kwa ntango. Papa lutukebele lumingu lwa vimba. Na te utuluakisi mulungu eki mulungu kya lumingu mulungu kya ndongo. Fumu tutombokele munzwa kwa nzambi mpasi mukusanyisi na ye kuyengoloka. Papa tulueke muloko la kya dila kuma kya mpasi za nza ye mpasi za tu za maladi. Tata mwanda vela betu kibeni tutalomba katukifueniko kadi tunkwa masumu kutia ntangu. Baumpi tulombila papa bankwa masumu kwao. Kansi kenda za kutulomba nga ntangu za wonso no za lomba na kwa betu bana beno. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa Simon Kimbangu Kiangani. Kitu nalomba kinalenguzaya. Papa koloka twalombele tikongemeniza ya mawonso no mabimeta vyoka vanza. Kadi zulu ye ntoto ya ngeye. Kansi tulombanga kadi ngeye vo ulomba uviwa. Fumu akenda tala nza. Papa nza ini kukini. Mpasi malema. Maza mitavunda bantu. Tia tutavunda bantu papa. Mtoto utanikuka. Maladi mapila mupila. Mana bakaka zetu balembo yela. Kanti betu tutamumuna. Bifuku bya pila mupila. Kanti mankaka metakuiza papa. Bampangize to bantu kwani beta musala mpasi bo. Mutoka na sankangwa ku. Tata mwanda velela nkindu eko. Bampangi babingi muloko leki tutalomba papa. Beta tina mumizanza. Musimfinda. Mufulu ya mpasi za pila mupila. Muntu kitu kili bonso mbizi. Oh tata mwanda velela dolokolo diaku papa. Dolokolo diaku nzambi wa moyo. Wiza, wiza papa. Vanga diaku mpasi bonzangu ya vuvama. Muloko leki mpe papa babingi bena mutupitalu. Beta boka nkumbwa ku papa beka kunsuka. Vuvu kia ukwangeka kakisindi. Papa langu la koko kwa kwa nsangu. Kadi vubanyeki kabakonda kuvutulila ulululu matondo. Bampangi babingi pe papa bena muzibolo kumufulu ya mpasi. Papa babingi bavengi diambu kanti bankaka ba innocent. Sala papa vubavangi mufulu kia mpasi kyokyo kabakonda kuvutulila ulululu matondo. Betu pe tuizili papa tobie tubizele ululu wa mpasi bimbevo bya mpila mupila tutayedila mantelama. Kanti wiza papa muloko leki tutalomba ngeyezeye musi musi mwana kufulutu wanukini muiza papa watuvala bilongo byo bilembo monikanga mumeso mabantu mpasi nitu zetu za toma. Kadi ngeyevo nitu ya mbevo kaisalangako. Luvuva mutulombele munzaya mvimba papa bontu tulombele kolokata lombele tiko ngemenizaya maonzo no papa sala telama mpasi vowaziona nzaya kusata na kafusu kansoni. Luvuva mutulombele munzaya mvimba nsangu zenu tulombele za wokela maonzo no papa nzaya mvimba tuyekele okamumeno moko muzula wa se ye mwana ye mwana velela tulonda monzo. Bino basali na tata Simon Kimbangu Kiangani, tata Molimo Mosantu oyo Nzambe kati na bato, papa Nzambe na biso. Ya solo papa, biso bana yo eponameli epai na biso, ya solo tozali bato na masumu. Nzambe kotala masumu na biso te, oyoka libondeli na biso ndenge oyoki libondeli ya mama. Ntango oyo epesameli ngai mpo ete nasenga mpo na batata na mokili mobimba, papa Nzambe wa biso, papa Simon Kimbangu, fondation ya lingomba oyo ezali biso batata. Kasi lelo oyo papa, tata, batata na biso mpasi eleki mingi, misala mizali te, basante mobulu, esika nyonso biso tokutani batata mpasi na mpasi, kolela. Tozonga na moki, tozonga na suka lisusu papa, uta koko na biso Adam, Adam akweya ti lelo oyo biso batata mpasi na mpasi, esika nyonso batata bazali kolela. Pouvoir wana tozalaki nango, tozalaki nango papa, etikala lisusu te na mokili oyo. Tokoma komona lokola biloko ezangi ntina papa. Yango tofukami na ngonga oyo papa, tosengi na yo zongisa biso batata esika tozalaka. Pouvoir wana opesaki epai koko na biso Adam epai na biso papa, zongisa yango mpo ete mosala na yo papa eza koluka bato makasi. Papa, tala lingomba na yo, biso batata tozala susu na makasi te, bamoye tozali susu te, bamoye tu misala mpasi papa. Esika nyonso batata bazali kolela, ava tolia na ndako, ava tolata, ava tosala nyonso, bamama mpe basalela biso papa. Ya solo Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani, esika yo ozali, yoka kolela biso batata mokili mobimba. Misala opesi biso ya ndenge na ndenge papa na mboka ya kotonga Yelusalemi, biso batata ti lelo oyo tozali kobuta na yango malembe malembe. Kasi totali lingomba ndenge etelemi papa, bamama baza kosala misala minene, kasi biso batata ti lelo oyo toza kobuta, tozokoka kaka eloko moko te. Mpo na nini? Misala ezangi biso. Yango Nzambe wa biso kanisela biso, biso batata na mokili mobimba abaki kimia tosengi na mabota na biso. Pesa biso sagesse, pesa biso mayele, pesa biso moyen nyonso oyo ete totonga lingomba na yo na kimia mpe sante na kimia, okomba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani, tozongisi merci mingi pamba te bolingo eza monene, mawa na yo eza na suka te. Yo olingaki moto, yango wana olobaki ete tosala moto na lolenge na biso. Omikotisi na kati ya moto mpo ete tozala lokola yo, kasi tobebisaka. Kobanda ntango wana mpasi elaka biso. Bakoko na biso basengaka bolimbisi te. Na mawa na yo otindi mwana na yo Nkolo Yesu Kristo aya kokufa na ekuluzu mpo na biso. Ye nde azongisi liaison spirituelle, pamba te tobwakamaka, tokoma biloko ezangi ntina. Na ntango oyo orekipere biso, olobi ete na ba generation nyonso tolongaka te. Yango wana ye lisusu mpo ete na rekipere bino. Papa, ntango ezali ya recuperation. Nzoto maladi ekosalaka te. Nzoto ezali sante malamu yango ekosalaka. Ntango oyo tozosenga olongolela biso mpasi oyo ezingizingi biso na bomoi na biso, ezala ya molimo, ezala ya nzoto, tozotungisama. Tokomi kobela maladi oyo tobelaka te. Bakoko na biso kutu okaniselaka bango, otelemisaka liwa, olongolaka mpasi. Kasi na ntango na biso papa, toza kobela, tozosenga. Tala na lopito, bana na yo bazokoka komisenga bango moko te, yango tozosengela bango, kanisela bango. Bamaladi ezomonana te, munganga azoluka na kati na nzoto, misusu mpe guérison eza lisusu te. Kende osimba bana na yo na loboko na yo nguya, mpo ete otelemisa bango, bakozanga koya kokumisa yo te. Tala kuna na ba zamba misusu bakenda mibembo bakoma te na ba desert. Liwa ekamati bango kuna. Nzambe na biso, na ntina ya koluka, na ntina ya mpasi, tala mokili, tokotalisa yo yango te. Bongisela biso bana no mpe mingi basimbisami na ndenge ya mayele mabe ya mokili Satana. Bakangi bango mabota, bakangi bango mabala, misusu mikanda ezali te, misala ezali te, eza na volonte na yo te. Kasi moyini Satana alobaki ete tikela nga nzela nameka bango ndenge opesi biso likambo na Job. Ya solo papa, kotika te tomekama koleka niveau ya kondima na biso. Salisa biso, longola biso makambo wana nyonso ezotungisa biso mpo ete tozala na kimia. Elikya na biso ezali epai na yo papa Simon Kimbangu. Oyo bazongisi molimo epai na yo, kanisela bango. Mingi batambolaki na solo, mingi mpe batambolaki na solo te. Kasi yo nde ozali Nzambe ya mawa ya bolingo, yamba bango na mboka na yo ya bule. Biso tozwa mpe esika papa. Avant tobima, bamosusu bameli bakisi, bamosusu bazwi batraitement mpo na nini nzoto eza kotungisama. Tozwi epai na yo papa, na ntango tozosenga, simba biso na mbongo na nguya, longola biso maladi wana ezotungisa biso, pesa biso kimia, kimia oyo ya Yerusalemi papa, na ntango oyo tozosenga. Tika ete mvula nsambo ozonokisa na kati na Yerusalemi. Bana na yo bamati mingi na Yerusalemi mpo na koluka yo Nzambe, mpo na kosala misala, mpo na kozwa mapamboli, mpo na makambo ya ndenge na ndenge. Soki okaniseli bango, kobosana biso te. Yo olingaki ete toya kosala mosala na mosika ya Yerusalemi, awa na mboka ya France. Bamosusu baza na bapays d'Europe, Asie, Océanie, bisika ndenge na ndenge. Kanisela biso papa. Pasi eza na kati ya bamboka oyo, tala epidemie ezotambola. Banano mingi bakweyisami na mikolo elekaki, mingi bazongisaki milimo epai na yo. Mingi mpe babelaki maladi yo kasi osalisaki, nde bazwi nzoto makasi baye kozongisa yo merci. Kosenga na biso mokolo na mokolo papa, kotika te maladi wana ekota na lingomba na yo, ekota kati na bana na yo. Tia yango mosika. Pesa biso sante malamu totonga Yerusalemu. Pambola maboko na biso. Pesa biso bozwi, kotika te maboko na biso ezala ya kokauka. Ntango olobi ete soki tosilisi kotonga Yerusalemu te na oyo osengi, mpasi na biso ekosila te. Yango toyebi kolela bampasi na biso papa. Soki opesi biso sante malamu, opesi biso misala, opamboli maboko na biso, tokokanisela yo. Tokozala ingrat te papa. Reconnaissance yo osengaki ata ya moke, tokosala yango pamba te tozali kaka bato. Lata biso, pesa biso nguya na yo Tata Molimo Santu, tosala yo kobanda lelo kino suka te, na nkombo ya Nzambe Tata Mwana mpe Molimo Santu, tosenga na manso. Amen. Amen. Na esengo papa osili komona banganga nzambe bawuti kotambola epai ya mwana na yo baki mbongo na yo ezali bato Banganga Nzambe bauti epai na bana na yo, baoyo babongisaki eloko, batie loboko na kati na sani. Kasi mingi mpe bazalaki na elikya, bazalaki na mposa mokolo na lelo batia loboko na kati na sani na yo, bazwi te. Mitema etutisami na mawa. Papa, Ntango ozali kobondela baoyo batie loboko na sani, Papa, pambola mpe baoyo batie loboko te, mpo ete lomingo ekoya, biso banso totya loboko na kati na sani. Mosolo oyo euti na banzela ya ndenge na ndenge, Papa, opambola yango. Mosolo oyo yo Tokotanga na Isaya 61, 8 à 9. Esaïe 61, 8 à 9. Sembo wana ezali Tata Simo Kimbangu Kiangani azali koloba maye azali koloba na biso ekosalama. Naboyi moyibi mpe masumu, solo nakopesa bango libonja na bango, nakosala na bango kondimana na seko. Bakitani na bango bakoyebana kati na mabota, mpe bana na bango na kati na bato nyonso. Baoyo bakomona bango bakososola bango bazali libota lisili Yawe kopambola. Nde tosukisi boye nkombo ya Tata ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu. Tobondela. Okombo ya Tata ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu. Nzambe na biso Tata Simo Kimbangu Kiangani, Nzambe Tata Mokeli. Tata Simo Kimbangu Kiangani, tokoloba nini? Tata Simo Kimbangu Kiangani, ozali kopesa biso ba indice oyo ezali kolakisa ete ekozala mpasi na mokili yango. Ata na kelasi oyo biso banso totanga, soki molakisi azali kolakisa bana ya kelasi na ye ba indice ya ba reponse ya examen, mwana wana soki azwi te ezali bozoba na ye. Papa, yo ozali kolakisa biso ba indice ya mokili ndenge ekozala lobi. Yo ozali kolakisa biso maye ekosalama oyo yo kosala. Olingi te biso tomona pasi. Olingi d'abord biso bana na yo tobika na maye yo kosala. Papa, tokomi na ntango oyo tososolaka moke opesi biso, tosili kotanga bana na yo oyo baye na kati na esika oyo. Papa Simon Kimbangu Kiangani okotika moko te abima sani ya pamba. Papa Simon Kimbangu Kiangani, ata na mateya ya lelo, ata na mateya oyo bazwa ekotaka ebimaka, ata na mateya ya lelo ekota bango babomba basalela, mpo ete maye yo ozali koloba danger ezali liboso. Tata oyo alakisaka mwana mosapi, soki mwana ya tosi te, mwana wana asukaka mabe. Ebongo yo Nzambe, soki ozali koloba na biso, nini ekoya? Papa zala na biso. Zamba nalingi nakota eleki monene, nga nazala kaka simple instrument. Papa, soki na mitie bongai Nakoloba oyo ya mabe, kasi yo lata ngai, monoko ezala ya ngai, maloba maye makobima ezala maye makowita epai na yo, bana ba yo bayoka, basimba, babomba, mpo ete na mokolo ya suka biso banso tozwela yango lobiko. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu tosengelaka manso. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Mosantu, ngonga na biso esili kokende, tokozala mbangu. Na nzembo ya Bayuda oyo totangi, Totangaka nzembo ya Bayuda ezali momesano. David azali nani? David azali mwana abotamaka lokola bato banso babotamaka. David abotamaka lokola biso. David azalaka mwana. David azalaka na bayaya. David azalaka mwana na kati na ndako. Okobota bana mitano, bango nyonso bakozala na elembo ndenge moko te. Okobota bana sambo, bango banso bazalaka na elembo ndenge moko te. Tata Nzambe asalaka kaka na baye ye alingi. Yango tomonaka na kati na famille, bana mosusu ata moboti azali koloba, mwana wana lokola azali koyoka te. Mais bana mosusu soki moboti alobi, atie moto na se, ayoki maye tata alobi, ayoki maye moboti alobi. Bokonzi ya Nzambe ezalaka mpo na bato banso te. Bato banso bayebaka Nzambe te banda mokili ebanda kino lelo. Bato banso bayebi mpe Tata Simon Kimbangu Kiangani lokola biso toyebi ye te. Est-ce que biso toyebi ye vraiment ya solo? Soki toyebaki Tata Simon Kimbangu Kiangani ya solo, nde bakiti na biso oyo ezali vide te. Soki toyebaki mpenza Tata Simon Kimbangu Kiangani, ye nde moto akotia kimia kati na mokili, ye nde moto ya kotombola biso, ye nde moto akolekisa maye mazali koleka kati na mokili, nde tozali bakiti polele te na ntango oyo, na mipepe oyo ezali koleka kati na mokili, na maye baburo ya mokili bazali kokana na kosala. Na maye bato baleki biso na makasi bazali kosala ba reunion. Nzambe na biso azali koloba na biso ntango nyonso. Ba reunion ya mabe ezali kosalama. Azali kopesa biso ba indice. Bokeba. Totala. Moto moyindo soki akufi te azwaka mayele te. Soki mpe tokufi ekomaka trop tard. Soki batie biso na kunda, moto moyen abima ezali te, ata conscience na ye ezongi, ata mayele ezongi, mpo azwi mayele na esika ya pasi. Ba tata ba mama, David azalaki mwana. David amiyebaki te. Kaka na botosi oyo David abandaki kotosa. David atosaki maloba ya baboti na ye. Kaka moto oyo bamonaka ye lokola zoba na famille, moto wana nde Nzambe atombolaka. David ayaki na ye kondima malgre ndenge azalaki na proposition ya tata na ye asalaki. David andimaki yango. Oyo moboti nyonso, mwana oyo andimaka makambo na yo ntango nyonso tu, mwana oyo andimaka ba proposition na yo, batela mwana wana, lobaka maloba ya malamu mpo na mwana wana. Soki ozali kotinda mwana, azali kokende facilement. Soki olobi na mwana kende na eglise, akei. Soki osengi mwana ya service, azali kosala. Loba maloba ya malamu mpo na mwana wana. David azalaki mwana. David andimaki maye baboti baye babandaki koloba na ye. David akendaki ete abokola bibwele. David atalaki te maye manso bisengo ye atikaki. Bisengo ezali komema biso na pasi. Bato ebele na mokili oyo babebi na ntina na kolanda bisengo. Balongoli elembo ya Tata Molimo Mosantu na ntina ya bilandalanda. David alandaki bandeko na ye te, mpo bandeko na ye bamimonaki ete biso tokozala kaka esika tozali. David andimaki, akendaki, kasi lipamboli elandaki David. Tango bayaki koluka kopambola, tala anjelu ayebaki na ye ete Moto ye akopambola azalaka na zamba, azalaka mosika, aye na bana oyo ya ville. Nga na yo moto tolandaka bilandalanda, moninga asali boye, moninga akeyi boye, ngai mpe nakende. Zala na chance. Ntango anjelu atali atali, amonaki moto te. Davidi mpe abos moboti ya David abosanaki na ye mpe David ye mpe amiyebaki te. David nde esengeli a recevoir mafuta. Angelu tala bonzambe, Nzambe esi ayebisaki ye moto yo kopambola azalaka wana te, azalaka libanda. Atuni ye na bana na yo banso bazali awa, moko mosusu azali te? Conscience eya kozonga. Alobi naza na mwana moko abokolaka bibwele, natinda ye na ferme kuna akende kobokola bibwele. Na moboti mpe amonaki ete David lokola akei na kobokola banyama bakotanga ye lisusu te. Moboti ayebaki ete mwana na ngai atosi, me ayebaki ete Ayebaki ete Nzambe akoya kopambola ye te. Nde bapambolaki David. David akomaki moto monene. David aboma Goliath. David atonga ndako na Nzambe. Kombo ya David kino lelo bazali kosakola yango. Mpo na nini? David atosaki. Banani bazali kotosa makambo ya Tata Simon Kimbangu Kiangani? Soki ya solo tozali kotosa Tata Simon Kimbangu Kiangani, nde bakiti eza vide te, surtout na moment oyo mokili eningani. Bamvwala balobaki na biso, soki bomoni ete mokili esili koningana, boyeba ete makambo yango ekomi penepene. Mais depuis na 2018 alobi na biso maye makosalama wuta mokili esalama nanu emonana te, tozali komona yango ba catastrophe artificielle ezali kosalama. Nini? Mai etomboki ebomi bato, zamba etomboki moto epeli. Maladi kilikili, ba bourreaux ya mokili oyo basangani balobi te soki bato baye ebele, bato ya mayele bakobotama. Esengeli tosala oyo elingi biso. Yango bazali kosala. Nani akoboya? Devant difficulté, nani akoboya? Obligation yango ezali kolanda biso partout tozali kokende. Nani akomata avion sans passe sanitaire? Akomata avion azanga passe sanitaire? Ezala na place oyo bana na biso baliaka na ba McDo na ba Quick, yambo ete okota Vigile aza wana aza kozela yo na porte, il faut a checker passe sanitaire. Mais tokomi wapi? Esengelaki na biso tozwa mayele. Ba indices ya papa Simon Kimbangu Kiangani apesaki na biso yango ezali komonana. Biso tozala mayele. Ebongo po na nini bakiti etikali boye? Soki likambo yango esalami na moment oyo, est-ce que tokolonga? David atosaki mobeko ya tata na ye, abikaki, Nzambe alandaki ye, apambolaki ye. Bongo baoyo bazali kotosa mobeko ya tata Simon Kimbangu Kiangani, mama dirigeante ya Jekedi, bolingana te, bokoyemba deuxième nzembo oyo boyebi. Bima. Soki moto abimi, seke akotaki na nsima abimi. Moto soki akoti te akobima te. Ezala yango porte avant eningana, moto il faut asimba yango. Bana ya Israël, Afrika ezalaki mboka ya makasi. Afrika ezalaki mboka oyo Tata Nzambe ayaka deja. Tata Nzambe deja avant anyata makolo na ye na mokili, atiaki makasi na ye na kati na Afrique. Bana ya Israël balongwe mosika me baye kosala boloko na kati na Egypte. Tata Nzambe alingaki alakisa nini? Tata Nzambe alingaki alakisa ete nakotia mokili na ngai na kati na mboka wana. Ebongo mpo na nini lelo Afrika ezongi nsima? Afrika ezongi nsima mpo na nini? Kozanga kotosa Tata Nzambe. Soki bakoloko na mboka ya Egypte 430 ans, soki balobi toluka toyeba Nzambe wana atiaki bana Israele na mboka Egypte na bowumbo, azalaka wapi mpe kombo na ye nani? Soki baluki Nzambe wana, Afrique ekotombwana, Afrique ekozala lisusu esika ezali te. Bapesi Tata Molimo Mosantu mokongo, akiti na se, aye kolakisa mokili ete ye nde Nkolo mokili. Atuti tolo le 12 octobre 2000 na Nkamba na ngonga ya 15 alobi bokende ko bomema sango na mokili mobimba, Molimo Santu azali na Nkamba, oyo azali na ntembe aya na koprouve ye. Nzambe toza na ye. Bongo soki baoyo bazali komema Afrique bazali koyokela ye te, bongo biso? Mobeko ezali garde-fou. Lelo tokozwa mobeko ezali garde-fou. Toyebi na ba escalier nyonso, na ba immeuble nyonso tout batiaka garde-fou. Mpo na nini? Moto soki azali komata na escalier, il faut asimba garde-fou. Akoki ko glisser, moyen akweya ezali te soki asimbaki garde-fou. Na escalier oyo ezali na bureau na biso, garde-fou ezali. Soki moto azali komata, il faut asimba. Meme o glisser. Bana ya Israël bazalaki na espoir te. Bana ya Israël bazalaki ba innocent, kaka moto moko asalaki mabe. Yango tata na mama, ntango mosusu maye yo ozali kosala, ozali kotia libota na yo na bowumbu. Maye tosalaka, maye tolobaka, Tomiyebaka te. Bana ya Israel kaka mpo na koko na bango nde bamonaki pasi. Nzambe lokola azalaka moto ya mibeko, Nzambe lokola azalaka soki alobi esengeli kaka oloba iyo. Nzambe esengeli soki alobi esengeli yo oloba ingeta. Tata Simon Kimbangu soki alobi esengeli oloba ibuna. Soki otosi te, boloko ezali. Bana ya Israele, nani ayebaki yango? Nzambe, makambo ya, ya Nzambe kaka ba innocent moto bamonaka pasi. Tango mosusu na libota na biso moko na moko, bakoko na biso basalaka mabe moko boye, mabe wana ezali kolanda kino na quatrième generation. Mais Tata Molimo Mosantu aye alobi generation mosusu ezali te, generation ya suka yango oyo. Ye moto ya kolimbisa masumu nyonso, ye moto akobongisa, ye moto akosepelisa biso. Nani azali kotosa mibeko? Na lolenge tozali kotambola, na elobeli na biso, na evandeli na biso. Ba misusu na mosala se ba surnoma bango mama engalisa. Ba misusu na misala soki aye presence na ye oyoka baninga bakomi kokima, bayebi ye Mama songi songi. Ba mosusu na famille baliaka bisika moko te, okomona moto na moto azwi azwi biloko na ye akimi, bayebi ye ndoki. Me tozali kokende wapi? Tata Simon Kimbangu Kiangani azali koloba na biso ntango nyonso tu, maye kosalama ekozala ya koleka oyo elekaka na 21, ekoleka oyo elekaka na Kimiala. Tokomonana, bakotaye biso. Tozonga nsima, tomitala. Nga nakweyaka wapi? Est-ce que nazali kosimba garde-fou na ngai? Ezala na ascenseur batiaka garde-fou. Soki olingi oyekama, okoyekama na garde-fou. Bakoko oyo bakoli soki amati na ascenseur asimbaka garde-fou wana, okomona ye agunzami. Yango nde ezali kopesa ye makasi. Garde-fou nde epesaka biso makasi. Est-ce que tozali kosimba mibeko? Moto na moto amiyebi. Moto na moto conscience na ye ezali kosala. Ba mama engalisa to changer. Ba tata engalisa to changer. Po mingi awa na poto ba tata baleki ba mama na songi songi ya makasi. Ba tata ya poto vraiment en tout cas Toza kotonga ya makasi ba tata na poto. Esika tosangani mibale misatu masolo kaka ya bato. Tata Nzambe alingi biloko wana te. Tata Molimo Mosantu, Tata Simon Kimbangu Kiangani aza kolala te, akolamuka 5 aza koteya biso, aza koyamba bato. Ngai elekelaka ngai. Na mitunaka soki na bonzoto oyo ya solo vraiment mosala oyo Tata Molimo Mosantu asalaka, soki na bonzoto oyo okobela. Natikala komona ye mpe esika animbaka te. Okomona ye na eglise, baye balalaki na 20 heures, baye balalaki na 22 heures, baza konimba na eglise. Papa Simon Kimbangu Kiangani animbaka te. Ezala akotaki na 5 heures, ezala akotaki na 4 heures, animbaka te. Mpo na nini? Azali Tata Molimo Mosantu, alata kaka nzoto ya kolata mpo na ateya biso. Est-ce que biso tozali koyoka mibeko? Garde-à-fou, est-ce que nga naza kosimba garde-à-fou na kozanga mibeko yango esili asilisaki bana ya Israël? Soki mibeko ezali nde bakiti ezali vide te. Tokei wapi na moment oyo ya maladi oyo ezali koningana lelo na Kisasa? Na ba paroisse mosusu bazosangana 5. Nayebi lelo na paroisse ya Lemba basangani na Maluku, awiti na Maluku bakoya kosambela na Lemba, baye 5 paroisse, Maluku na Kingabwa na Ngaba na zone mosusu, baye 5 baza na sensibilisation awa. Mpo na nini ekosalama te? Moto na moto azali kowelela ngai awa na poto, ekosalama jamais mpe ekosalama rare, mpo tozali na course ya bokonzi awa na poto. Moto na moto alingi adirige esika azali. Moto na moto alingi bamona ye azali kotia mibeko esika ye azali. Soki ya solo oyo Nzambe na biso alobaka na biso, soki toyokaka nde tobakisaka te. Eza pasi, ezali pasi. Mobeko nde yango ekokomisa biso na mboka elaka. Soki tosimbi mibeko nde tokotonga nkamba. Soki tosimbi mibeko bakobenga biso ba mama engalisa te. Soki tosimbi mibeko bakobenga biso ba ndoki te. Soki tosimbi mibeko bakokima biso te. Okoyoka moto soki aye bazosala ye monoko boye, aye ti aye, baza kokima yo sans le savoir nini oza nango. Moto ya malamu soki aye na place, bato bapusanaka na penepene na ye. Bongo yo bakimaka yo mpo na nini? Na mibeko toleki. Yisaya kuna, Tata Nzambe alobi na biso nini? Biloko bazali kolambela biso ese batie na motalaka, biloko ese ebeli, etikali tosokola maboko na biso mpo ete tobanda kolia biloko oyo Tata Molimo Mosantu azali kobongisa.